Lukaka bato bakumisaka yo, lukaka bato batombolaka yo, lukaka bato babetaka maboko na mosala ozosala. Kolingaka te omilakisa ke yo ozali, yo ozali, ozali. Et en plus, bato balukaka kowelela liboso bakomaka na suka te. Soki sikoyo bino na bino, bato oyo ya libota moko, bokomi kobunda, bopesi accès na bato ya libanda basala nini? Bakota. Eza sikoyo manque ya conscience, parce que pour une personne consciente, question nyonso tout te nde kaka okorépondre nango. Soki Fabrigas alobi ke akoki kose mesurer na Fally, où est le problème? Parce que c'est un artiste, un musicien aza na succès na ye planétaire. Ya Mado ebetama partout. Ya Mado lelo liputa ya Maria Makeba ekoma kolatama. C'est le passé te, c'est le passé qui fait l'histoire, parce qu'ils en ebele. Lelo so tobi ke bon, ça va, on va maintenant faire des émissions intelligentes, parce que je parle d'une émission. Tofinga te, toteka Ferre Gola na bavaleur na ye. Beaucoup bosala yango te. Nge talinga te, nazala na elo mwana alobaka, c'est la qualité du travail oyo oza koabattre nde kodéfendre yo. C'est la qualité du travail oza koabattre. Lelo ta ngai lelo mpo nazalaka mpe kuna posa nango te. Posa ya nini te? Ke nakoma ami ya Ferre, bakoma ami ya musicien te. Ferre aza patrimoine ya mboka oyo, tout le monde a droit ya défendre Ferre, mutu tout tose disloka da banda kala. Bato na bato basala mpe mosala na coin na bango. Biso mpe toanda osala promotion na coin na biso. So omoni bato batelemi boye, omoni bato mosusu bakokoka comprendre te, bodéstabiliser artiste. Oui, ekodéstabiliser artiste mpenza makambo oyo. Pourquoi? Parce que bisika makambo ezobanda eza bisika ifo bato batelemela. Mais mpona nini bato bakokoka kotelemela te? Mpona nini bato bakokoka kopesa sanction kuna te? Baoyaka kaka na Gola libéral. Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes qui nous suivez, c'est Congo Source Télévision, c'est bien moi et votre Kevin, Mohamed Saïdi. Ça a toujours été un réel plaisir pour moi de vous savoir, tellement nombreux qui nous suivent en net. Merci à nos fidèles partenaires, merci à 100% Polémique, merci à Congo Yakes News, merci na bandeko nyonso bazo réitérer confiance mpe fidélité na mosala oyo tosalaka déjà. Puis particulièrement, je dois dire un grand merci comme ça au boss Gérard Singoni, merci à madame Karine Kololomboni, merci à Diallo Atakapi derrière la caméra, fidèle à son poste, et puis merci na bandeko nyonso bazalaka na biso. Et puis là, je dis un grand merci une fois de plus na mon vieux Pichung Dituka 1 plus 1 na Paris et bambote ebele à Jojongo Daimen, bourgeois humble et avantageuse. Et puis là, nazomona susu le vieux Gino Wembi Jimani, patron ya ndenge ya moke te, Dachumba nzete aleki na papa na Melina. Et là, je présente monsieur ça qu'on est là, c'est la famille Mwanza, Irène Mwanza, grande sœur propre aote kobungisa ndeko na ye, matanga eza na Kinshasa. Et là, na présente bacondoléance na nga na libota mobimba ainsi ke na Irène Mwanza ye moko. Et puis là, topusana songo mosika côté ya Jobourg, tomoni Ferno Malandila, Malandila ya Jubek Fodola, bambote ebele na yo e mbote a Jogo Manubola na kati ya Saint Ola Lupopo, Josué Kazema Paso. Et puis là, Jogo Pogba, Jogo barana biso, vraiment tolingaka bino. Et puis là, clin d'œil spécial à Trésor Mputu Tourema Dayagaga, bambote ebele na yo. Et là, tokomeka mpena kosola lelo, et là, tokomeka mpenza kopusana mwa mosika, parce que là, l'actualité nous oblige ya kolobela yango mpenza. Et là, tomonaki baimage oyo ezalaki ebele, bavideo ebele oyo ezali déjà na place publique, oyo bandeko bazali komona entre les Gaulois nde mwa batirame ezali kosalama. Ezali mbala liboso te, je crois que eutaki koleka mwa mikolo ebele oyo tomonaka entre Bagaulois mwa kobendana ezalaki. Toyebi ke moto wana esi ekufaka, elekaka, mais lelo mwa makele ezali entre bango. Et là, toyebi ke bazali focus plus makambo etali Stade de Martyr, parce que le 24 juin, Ferre Gola kozala na Stade de Martyr. Mais eloko nini elingi ekotisa distraction na kati na bango? Vraiment, tokomeka ngo ke kosola yango. Et pourquoi pas kolobela lisusu makambo ya Fabrigas Maestro, émission récente na ye epai ya Papi Mboma, oyo wapi alobelaki likambo ya numéro 1 ya musique congolaise et pourquoi pas kose figurer na top 10 ya bameilleurs musiciens africains. Et là, tokomeka mpena koévoluer na masolo yango bongo. Mais là, je suis là avec mon invité qui est Naomi Eyaba, ndeko na yambaka de temps à autre, tosololaka na ye mwa mingi, et une journaliste comme moi nde tokomeka mpena kosola masolo toyebi tosola awa. Pourquoi pas to aborder masolo yango mpe molai, parce que tokofongola mpe parenthèse moko na kati wana oyo ezali masolo tokoaborder na kati awa, bokodécouvrir na bino. Na bandeko bakofanda na nsima caméra mpona kolanda biso mpenza nde bakodécouvrir masolo tokosolola. Mais déjà, je suis là avec elle pour ne pas me poser ma parole. Naza mon invité qui est Naomi Eyaba, auti Brazzaville, Naomi de Brazza, Naomi de Kinshasa. Bonjour, boni santé? Bonjour Kevin Mohamed, santé eza bien, Nzambe alola obatela. En tout cas, toza mpenza bien na ngolo ya Nzambe wana. Voilà. Auti Brazzaville, hein? Nauti Brazzaville, bien sûr. Makambo eleki ndenge? Ouais, makambo eleki bien. J'ai été bien accueilli par le Gaulois de Brazzaville parce que j'étais allé na appel na bango. Bango nde basala yanga appel: Naomi, oya boye, mama Naomi, parce que bango baza très poli, hein. Babengaka nga mama Naomi, mama Naomi na bato ba mikolo na nga mama Naomi. Alors quand ils ont fait appel, c'est que nakende kuna par rapport toujours ya promotion ya stade de Martyr. Alors natalaki ngai, bon, on doit quand même partir parce que dans mosala, ntango choisir kosala mosala moko boye, bisika nyonso mosala wana ekomema yo, peu importe les conditions, il faut toujours okende kosala mosala. Alors je m'étais décidé vraiment ya kokende na mise temps, na mise bamoyen. Voilà, comme ça nakende mpona kokutana na bandeko bagaulois. Je crois que baimage mpe bomonaki. E nazakendaki te mpona kosala so badélire so mpe ndeni, nakendaki vraiment mosala. La durée ezalaki pour combien de temps déjà na Brazzaville? Nasalaki 3 jours, hein, parce que nazongaki mardi. 72 Nazongaki heures. mardi, donc nakendaki vendredi, samedi, dimanche, lundi, donc mardi, donc nalobaka 4 jours nde nasali na Brazzaville. 4 jours na Brazzaville. Et bandeko okutaki na bagaulois ya Brazzaville, omonaki mwa amoni ndenge entre bango? En tout cas, ces gens sont plus que motivés, baza motivés plus que ceux de Kinshasa. Baza vraiment motivés et puis déterminés. Et yango moni ntango bato baza Baza motivé koleka bango ya Kinshasa? Ouais, nalobi bongo na sens que par rapport ya bamakambo nde bango baolinga basalela, baza vraiment au fait ya kotelema. Na minimize te baoyo ya Kinshasa, parce que bango mpe baza motivé. Eza mpe na bato baza na bagroupe baosalaka, eza kuna bato mosusu babengaka nga, batuna nga baposition, bamakambo eza ndenge nini. Bamosusu oyo baza mpe na kati ya baincertitude concernant tenue ya concert wana na stade de Martyr le 24 juin, babengaka bato ya Kinshasa. Mais les Gaulois de Brazzaville, j'ai trouvé encore plus de motivation. Pourquoi? Parce que eloko nalobi bongo, ils ne sont pas de Congolais de la République démocratique du Congo, alors que Ferre Gola, c'est un artiste, un musicien congolais ya mboka na biso, République démocratique du Congo. Mais lokola c'est un artiste international, il doit aussi avoir de fanatiques partout. Maintenant, la motivation oyo bato ya Brazzaville bazolakisa eza vraiment lisusu makasi, parce que eza acte moko louable. Eza bato ya biso te, mais bato mosusu, mais balingi artiste na bino. Donc je dirais que baza vraiment motivé. Souci na bango eza mpenza que concert na bango ya stade de Martyr ezala tenu. Et j'ai trouvé en ces gens que ce sont des gens réfléchis. Ils ne font pas de choses na badérapage. Balingaka kutu te bagenre ya bapropos oyo discourtois, bagenre ya bapropos injuriés pendant baémission na bango. Donc ce sont vraiment des gens éduqués au fait. Ce sont des gens éduqués et puis ils sont cultivés, c'est ce que j'ai aimé en ces gens. Et par rapport aussi à respect, na eloko na bango, parce que ça pena ba structure oyo pena eza bien organisée. Na kati ya structure ya Gaulois ya Brazzaville, baa na président, baa na cordon oyo ya koassumer rôle ya ki président quand le président n'est pas là. Baza na chargé ya communication, baza na chargé ya mobilisation et baza na disciplinaire. Le disciplinaire, ye atiaka mpenza makambo nyonso na ordre. Mpe so alobi a yango wana. En tout cas, je te salue de là où tu es, le chargé de discipline et Roland Ibarra, napesi yo mbote ya trop, et puis le président Anderson Nzola Meso, bambote na bino yango wana, Herman Oboa, le communicateur, et puis Albert Ngasaki, le motivateur motivé, parce que ye ndenge aza wana, aza motivateur et puis alakisaka bato vraiment ki aza motivé. Parce que balobi soko olingi oteya moto eloko, se yo moko mpe faut ozala exemplaire. Donc ye mpena azalaka motivé. En tout cas, je leur salue, j'ai dit bonjour na bato wana, parce que baza bato mo baza vraiment motivé. Ozwaki mpe ntango okita na babase na bango? Baza na base na bango, oui, base na bango. Émission tosalaki ya balabala wana eza base oyo bango bakutanaka, esika ya mama wana se présentaki, eza mama ya moko mpe ya trésorière na bango. Trésorière, j'ai oublié encore le nom na asireko ya Fayol, voilà, trésorière na bango Fayol. La maman oyo wana nde oyo bomonaki alati robe ya rouge bras cassé. C'est la maman de Fayol. Fayol aza trésorière ya Gaulois el Brazzaville. Donc l'espace oyo batournaka wana eza mwa baterrasse ya mama bafayol. Donc mama mpe aza gauloise. Donc, avec le nom Fayol, na se rappelé na Henri Fayol. Ah, eh. Donc en tout cas, nasepelaki mpenza na accueil oyo bandeko bareservaki mpo na nga, et puis façon bazalaki na nga. Chaque fois baobenga nga eko nakomi, bapesi nga sim, batieli ngai connexion, bayesi nga oza na connexion na 3 jours, heure nyonso tu baoyaka so natambola, baye bazwi nga, totambola. En tout cas, nazalaki vraiment bien accueilli. Voilà, wana ezalaki parenthèse ya moke tofungolaki mpona déjà baséjour na yo na Brazzaville, mais tomeka mwa moke kosola parce que na absence na yo, mwa makambo mwa mingi eleki entre bino bagaulois. Oyo lelo toyebi ke boza plus focus na mambo tali Stade de Martyr le 24 juin prochain, oyo eza événement ya monene. Il y a pas seulement bagaulois ya Kinshasa, mais partout bato baza mobilisé. Mais kotala ndenge makambo ezokende na minute oyo, apparemment ndenge bagaulois bokomi kokóma distrait makasi par rapport ya mwa makambo oyo esepasaka liboso, pour ne pas tozongela yango mwa mosika. Oyo tomonaka kobendana ezalaki entre bino na bandeko na bino. Elelo makambo mosusu yesu na kati wana, nayebi te ntango oyokaki na message wana, yo ozalaki na mosika, oyoki message ekomelaki na matoi, esalaki yo na ndenge nini lokona? Bon, nayokaki message te, natalaki nde émission. Otalaki nde émission. Natalaki émission na bato mpe bakata ya baparti batindaki, namonaki esalaki nga kaka pasi. Pasi pourquoi? Parce qu'il y a des gens tellement inconscients qui ne savent pas quoi faire, alors que à ce moment oyo biso tozali, à ce stade où nous sommes aujourd'hui, Ferre Gola aza na besoin ya bato te bofingele bato ya déstabiliser bato. Le but ya bacommunicateur ya Ferre Gola, c'est barrer la route na badétracteur ya Ferre, ceux qui ne sont pas gaulois, ceux qui n'aiment pas ce que Ferre Gola fait. Alors soki sikoyo bino na bino bato oyo ya libota moko bokomi kobunda, bopesi accès na bato ya libanda basala nini? Bakota. Eza sikoyo manque ya conscience, parce que pour une personne consciente, question nyonso tout te nde kaka okorépondre nango. Po ata nde tosala no émission a so otuninga question, esepesinga te na répondre te. Na répondre te, mpo eza nga baréponse eza ya nga. Parce que so namoni ke question etie nga à l'aise te, na répondre te. Et cette affaire de Gaulois libéral oyo bato lelo bakoma otiango accent, moi je ne comprends pas. Est ce que c'est le mot libéral nde ezopesa mpasi, bato baocomprendre yango bien te, to eza nini? Parce que soki baocomprendre yango bien te, batunaka Gaulois libéral yango eza nini, parce que on a eu à expliquer à plusieurs reprises c'est quoi Gaulois libéral et pourquoi Gaulois libéral a été créé. Parce qu'on voulait juste être libre. On pouvait pas travailler lokola ba escalier pour nous permettre bato mosusu bamata. Tokoki kozala wana te ke biso toza lokola ba marche pied ya bato mosusu. Alors qu'on a de quoi donner na bato. On a de l'intelligence. To ndeti nga personnellement, mosala oyo nasala, natangela yango. Na olinga te ke navanda na bisika bato moko baoluka baétouffe nga. Ozo comprendre? Eloko déjà esila. Qui m'as-tu vu? Qui orgueil? Bandeko na nga, tosambelaka Nzambe, eh. Etant mpe tosambela Nzambe, totangaka mpe Bible, mpo moto akenda église atangaka Bible te, annule. Un chrétien, un vrai chrétien, c'est celui qui lit la Bible. Bible elobi na biso, balobi: Dieu résiste aux orgueilleux, il fait grâce aux humbles. C'est pas pour rien on a connu des orgueilleux na kati ya mboka oyo. On a connu des orgueilleux même na baton ya kala wana oyo basuka toujours na shit. Lelo so okomi obanda obeta tolo, ngai, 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 lobi na o, parce que lobi tolobi kuna, Ferre Gola odemere ka musicien te, hein? To mosusu akotika na ye mpe musique yango, parce que ça sera peut-être ton na ye, soit a se repentir, soit atiki musique mpo asali jubilé. So na nga na bino, tosala nini? Tosala nini? Ya important ezali ntango ozosala mosala mpo na artiste, bato mosusu omoni ke bosala na bango eloko moko, bokomi oyo kwa déjà famille. Soki batuni yo question les concernant, soit tu réponds pas, soit olobi kaka eloko ekozala simple mpona olese baninga te. Mais quand toi tu viens avec des propos mpona ko diminuer les autres, au fait comme si soit toi tu étais super koleka bato nyonso, super communicateur, ce n'est pas ça. Aujourd'hui tu peux crier haut et fort ke napesa bato mosusu visibilité, yo moko mpe bapesa yo, parce que même Ferre Gola, pour que azala Ferre Gola oyo nga na bino tolobela lelo, parce que il a existé Werrason e JB Mpiana moko quelque part mpo na osimba Ferre Gola, kobimisa ye na miso ya bato, parce que ni tete Werrason, peut-être on allait peut-être pas connaître aussi Ferre, parce que ya Werrason moko azalaka na nsima wana mpo apesa ye visibilité. Azalaka na baorchestre na bango mpe ya quartier, non te? Tozalaka, lobaka, zalaka na ngai mpo nzema makambo na oloba na mettre d'accord te. Voilà, Ferre Gola azala mpe na baorchestre na bango ya ngiringiri. Soki peut-être azalaka na bato bazalaka visible te mpona kobimisa Ferre Gola, to mosusu mpe Ferre Gola alinga azala te. Nalingi naloba nini? Mutu nyonso tu na vie azalaka na besoin ya coup de pouce peut-être ya mutu eya na mutu, mpo biso mpe totokoma lelo boye, babotaka biso ti. Soki bapapa na biso na mama biso bazwaka likanisa kosangana te mpo babota biso, mais toza te. Ce qui veut dire ke okobimela kaka na nzela to mosusu ya mutu. Ekoki kozala te eloko mo boye okoma obetela yango poitrine: napesa yo visibilité, opesanga visibilité, tokabwana. Sikoyo mayele na nga oyo eza na mutu, yo moto opesaka nga yango, mpo ani ozwa yango, tokenda nango, et après naomi oya bosala nani na vie? Eloko nga na opesa lokwa conseil: lukaka bato bakumisaka yo, lukaka bato batombolaka yo, lukaka bato babetaka maboko na mosala ozosala. Kolingaka te omilakisa ke yo ozali, yo ozali, ozali. Et en plus, bato balukaka kowelela liboso bakomaka na suka te. Cela veut dire? Tomona bato ebele oyo akenda mpena liboso, basusu ebaluki. Yo moto oye na nsima, okatisi na nzela, okei, oweleli mpena mutuka, oweleli mpe place na motu. Bango bake, bakomi na destination te, basala accident. Yo ezwaki mutuka nsima, okomi liboso. Nzambe peut-être abateli yo. Tozalaka conscient. Ferre Gola n'a pas besoin de gens oyo to mosusu il faut babanda kosala bamambo oyo osala. Il n'a rien oyo to mosusu ako osala pembeni na Ferre Gola d'intelligent en fait. So eza kofingela Ferre Gola bato te te. Kevin, to moto oya mpona kodiminiaka bato, faut tozonganaka, tolobanaka bavérité. On n'a pas besoin ya kofingela Ferre Gola bato. On a besoin de montrer aux gens la capacité ou le potentiel qu'a Ferre Gola, mais on n'a pas besoin ya kobanda ofingela, parce que eza na ebele lelo. So toyebi ke bon, ça va, on va maintenant faire des émissions intelligentes, parce que je parle d'une émission. Tofinga te, toteka Ferre Gola na bavaleur na ye. Beaucoup bosala yango te, bosala te. Oloba nini? Oloba nini? Mpo so afingi Fally te, oloba nini? So afingeli Ferre Gola bamusicien baza na ye na rancune te, oloba nini? Ozo comprendre? Alors komona émission ndeko asalaki, je n'ai pas donné tort au journaliste, parce que le journaliste n'a fait que son travail ya poser question. Ndenge oyo opose nga question, a le journaliste n'a fait que son travail ya poser question. Moto a répondre nde asuscité bamambo mabe. Pourquoi? Parce que y a des gens qui l'appuient. Ah mais oui, je peux dire ça, parce que moto asali eloko ya bongo, il faut kopesa ye sanction devant les gens. Quand il a dit les histoires ya buzoba na télévision pour diminuer ses amis, même, ses frères. Il a parlé à que non, Ferre Gola ye moko alobaki que non. Ferre Gola alobaki te que non na bo te, alobaki te que groupe wana existe te. Abi naboyaki kombo ya Gaulois libéral. Abi nalingi ba libéral te, nalingi bozala kaka ba Gaulois, parce que kombo wana, c'est comme si ezo déranger. Pourquoi? Parce que les gens qui l'ont miroité Gaulois libéral, ba miroitaka yango babe avec l'idée que non, omoni Gaulois libéral nde babi baza libre, lobi baofinga yo. Omoni, c'est ce que les gens balobaki, ke ndenge bango bapesi kombo Gaulois libéral, lobi bakofinga yo, bozala na contrôle. Or c'était pas ça l'idée. L'idée ezalaki juste kaka ke te, bon, bato na bato basala mamu na kwe na bango, biso topesa na biso Gaulois libéral, tosala mamu na biso librement, parce que tozalaka da na appui te. Wana motu tozalaka na appui te te, tozalaka na appui te. Appui na biso nani? Yebisa ngai moto oyo oyebi ka appui ya Gaulois libéral, kombo ye nani? Non, parce que votre frère l'a bien dit, alobi yango clairement que eza na bato mo bazalaka, basoutenaka mpe Ferre, mais basepelaka na bango te, et puis bazo appuyer bino. Te, ye kasi frère wana lokwa alobaki ayo otangela biso kombo, parce que bango eza na bato baserva bango mpona kokɔta na barando na bato mosusu, neti motu apuyaka bango mpo Gaulois libéral lelo ekoma mal consommé epai ya bato, ekoma mal avalé epai ya bato. Il y a une maman qui les ont soutenus et la maman me l'a dit ouvertement. Atangelanga bakombo ya bana na ye oyo ye aconsidéraka lokola bana na ye, bagaulois, bacommunicateur affaire. La maman me l'a dit ouvertement na téléphone, na temps kosa te, nakotisa mpe motu témoin. Ce qui veut dire que basoutenaka bango. Biso sikoyo towana moto asoutenaka biso te, parce que ngai nakotanga mpe koma mama na okende nanga epai te. Nayebi so vérité, nakotanga koma mama na okende nanga epai te. Naboyi nde otanga ye nkombo na ye, parce que naboyi nanga kokota na barancune to na batrouble mosusu oyo ngai na nango besoin. D'abord, mpona répondre, nazala bref. Omoni, tout ce qui se passe wana, nga etalinga te. Vous comprenez? Nge etalinga te, nazala na elo mwana alobaka, c'est la qualité du travail oza koabattre nde kodéfendre. C'est la qualité du travail oza koabattre. Lelo ta ngai lelo mpo nazalaka mpe kuna posa nango te. Posa ya nini te? Ke nakoma ami ya Ferre, bakoma ami ya musicien te. Ferre aza patrimoine ya mboka oyo. Tout le monde a droit ya défendre Ferre. Mutu tout, bato balobake non, il faut respecter les gars qui ont vécu, et ils ont vécu avec les Karine Mokonzi, ils ont vécu avec les Saratola. Est ce que bango bamena litso, bakiller Kiles, bacharlie Prince, bamena mpo na Ferre? Ils ne l'ont pas fait. Basala yango te, basala yango te. So obeta tolo mpo nini obandi olobela Ferre kaka na confinement awa, alors qu'il y a des gens qui ont commencé cette lutte avant même makambo oyo nyonso tout? Quand on a vu que no makambo ya Ferre Gola, bapotentiel na ye, bacapacité, tout ce qu'il a, bakoma oluka kotiango contre mur, bato wana batelema. Mpona korévolutionner, kotelemisa Ferre Gola, il était où? Babetaka tolo te mpo tokómi nanu te. Omona, kati ya makambo oyo tosalaka, moto Ferre asombela mutuka te, moto Ferre asombela lopango aza te, mpe moto wana bulletin de paye na kati ya Ferre aza te. Ya bien ezalaka ya oyebi ke nga nde naza boye, naza engagé na contrat, na rémunéré chaque fin du mois, mais ovivre ata mosusu na bamiettes okabela te, teko te. Na kati ya makambo oyo, mutu to mosusu oyo Ferre azwa bi na ye na lojo na ndako na ngai, napesi oyo lopango, aza te. Tosala sikoyo mosala punda ya bomana oyo ya mie ya kosala lokola tondima kosupporter artiste, tosupporter artiste, topesa ye bavaleur na ye, mpo oyo nyonso tosala, yebake makambo wana ezongelaka a Ferre. Bon, yo ofingaka a Ferre, ah, omoni kutu ntango tolobaka entourage nde ezalaka mabe. Omoni, ozomona nyonso tosala oyo, torendre mauvais service na artiste, eza na défaveur ya artiste. Ya mie ya kosala eza kodéfendre artiste, kovendre ye, kobimisa meilleur parmi bameilleur, kobimisa ye meilleur devant ses ennemis, devant ses adversaires. Mais ntango yo yokoma omibeta tolo, c'est pour quel intérêt? C'est pour quel intérêt? C'est n'importe quoi. Kevin, oninga mambo etalinga te. Voilà, mais quand même to Je crois que mais makambo nyonso tu badétail oyo bato bazala besoin, bolanda émission Tonton Promo da apesa bino badétail nyonso tu na bonga lodia. Oyo ngai na nango besoin ezaka respect, c'est tout. Oyo ngai na nango besoin, omoni nga nayebi korespecter bato osakana. Toza respecte te, toza respecte te. Comment est ce que kaka bango nde bakoya babandaka biso? Tokabwana déjà, esila. Bato na bato basama na coin na bango. Ata mokolo moko te, Kevin, na nkombo ya Nzambe, omona motu moko avandi ya Gaulois libéral abwaka jeton na camp wana, osala yango te. Pourquoi? Parce que nous sommes des personnes cultivées, toyebi makambo tosala, on est, toza bato baza mayele, toyebi comment est-ce qu'on peut vendre l'artiste. Tosalaka promotion ya Ferre Gola. Moi, je suis allé na Brazzaville avec mes propres moyens, nasali émission te mpona kosala collecte de fonds te. Pourquoi? Parce que il faut kozala na bastratégie ya vendre artiste. Ole sikoyo yo ovanda, obanda omultiplie bastratégie ya kovendre artiste, bino bokomona bino kobeta lisolo ya Gaulois libéral, ya odéstabiliser Gaulois libéral. Basali affiche na bango ya les généraux ya Ferre awa, edérange nani? Edérange mutu te, mutu mpe abeteli yango lisolo aza te. Mais po liso ezaka Gaulois libéral, faut batiaka. Po liso ezaka Gaulois libéral, faut batelemela. Est ce que c'est le mot libéral que vous ne comprenez pas? Il faut tobanda koexpliquer ya bino yango to eza kaka motema mabe? Nde eza motema mabe to eza mot libéral nde bokoka comprendre te? Mosusu oyo kutu nyangundu moko boye, ntango basala baliste na bango batiaka ye te, ntango bakende basala émission batiaka ye te, mais avandi na ye lobi osala émission, aobanda nde ofinga Gaulois libéral et puis aotindelanga lien. Tala, nga asalaka baje te, naka respect nde moninga napesa mutu tout respect, natiaka mutu tout na espace na place na ye. Mais ntango mutu ayaka kotianga boye, natombokaka makasi. Keba na nga, nablokaki oyo déjà, bandela suki oluka numéro nango, otindelanga lien, n'importe quoi. Qu'est-ce qui dérange dans tout ça? Qu'est-ce qui dérange? C'est eza manque ya considération. De la part ya bandeko wana to de la part ya bato nyonso? Dans l'ensemble. Ya bato nyonso, nabeza manque ya considération. Omoni, l'idéal, c'est pas donner de l'argent, hein. Parce que déjà tovivaka, tolia ya bambongo. Même ata nde tobanda koyamba bandeko wana mpe na bémission misusu, tobanda kofuta bango mpe bambongo. Azali nde na salaire, olobela nde kombo a Ferre, mais tofute, ocomprendre? Eh, toza na biso mpena bagaulois, biso nyonso lokola ye nde apesanga visibilité, amemanga mpena na makambo a Ferre oyo, ye nde moto abenda ngai, apesanga visibilité, ye moto aformanga, ye potier na nga, mais tobanda ofute mbongo, ocomprendre? L'idéal, ce n'est pas ya koluka mbongo. Oyo eza important, baconsidérer yo. Omoni, même na kati ya bolingo, mobali akopesa na ye yo million te, omilatisa na mbongo no, mais so ocomprendre kaka considération eza, okangama na ye. Même na kati ya mosala, bisika osala, ta bafutako bamillion de dollars, so barespectaka yo te, ovanda te. Moto alingaka avanda bisika oyo aza considéré. Oyo nyonso to biso toza nango besoin eza considération na respect. Oyo toza nango besoin yango wana. Neti nga personnellement, naa na besoin mpo mbongo naza na nga na posa nango te, na nga na besoin nango te. Na bamieti oyo Nzambe asungaka nga, nakutanaka nango, nasalelaka na bamieti oyo mike oyo nazalaka nango, esungaka nga na babesoin na nga. Naa na besoin juste kaka ya considération, un point, c'est tout. Voilà, mais depuis tosola mwa moke, parce que là on fond la parenthèse moi rapidement. Depuis Ferre Gola azonga, depuis makambo ya liboso esalamaka, Ferre Gola azonga Kinshasa, ake mikili, azongi Kinshasa, Dubai. Banavette nyonso Ferre Gola asali wana, est ce que déjà esalama que Ferre obengi bagaulois libéral asola na bino en face? Totika Ferre libanda mambo. Parce que obeti biso la considération. Nga na bi totika Ferre libanda mambo. Moto amoni ke aconsidere biso, aconsidere biso. So mpe bamoni mpe te, moto mokolo motu moko aolemba, azwi baclique na baclakaki. Voilà, wana toclôturer. Nga Ferre ayebi nga te. Ayebi yo te? Te, nga Ferre ayebi nga te. Nga azala na numéro ya Ferre te. Naza mpe na posa te ke nakoma camarade ya Ferre to nakoma swana na Ferre. Non, Ferre aza artiste ya mboka. Vous comprenez? Ferre aza artiste ya mboka. Bato babanda kodéfendre Michael Jackson, bato balinga Michael Jackson. Est ce que Michael Jackson ayeba bato? Michael Jackson abeta combien de concert na mboka? Mais Michael Jackson aza na bato balingaka ti lelo. De même mpe biso tolingaka Ferre mpo aza artiste ya mboka na biso. Lokola toyebi ke aza na bavaleur, aza na bapotentiel oyo bato mosusu baignoraka, il faut tovendre yango. Yango tondima, tomipesa. Mais ce n'est pas pour l'idée que non, Ferre faut ayeba ngai, Ferre faut considérer nga, Ferre faut amema nga boye te. Considération nga na oloba eza na sens ni ntango mutu moko boye oyo azomibenga lokola ye nde aza privilégié, ye azali journaliste to mpe communicateur, aza attaché na bureau, azodérape. Bato bamoni ke non, azalaka attaché na bango, barecadre ye, bapesa, bayeloba na ye ke non, oza na besoin ya kopesa bato wana respect. Biso toza na kolo na bango te, toza mapapa na bango te, toliaka na mbongo ya mutu te, totambolaka na bambongo na biso. Neti nga personnellement, na vivre na mbongo na nga. Nga nakasemba biloko ta te, nga na afia lolombo te, nasengaka te. Bango tu tovanda na bango, bayebi yango. Vous comprendre? Donc soki boza na besoin tozalaka bien, bopesaka biso respect na considération. C'est très important, parce que neti nga, ata mokolo moko te na ovanda na banda ofinga mutu, ata mokolo moko te na ovanda na banda odescendre mutu. Mutu na mutu aomene vie na ye. Ozala mayele, ozala zoba, sala buzoba na yo, sala mayele na yo, garde bande. So boza na besoin bocomprendre gaulois libéral bien, boya to expliquer bino. Et puis tant toyaka, tovandaka awa, tosalaka no bémission 1, tozomivendre biso moko, parce que nde navanda, naza nga moko, naza na bato ya gaulois libéral te. Donc nga nde muna oloba, bopesaka bato respect, bopesaka bato considération, c'est très important, mpo toyebani baage te, toyebani banini te. Peu importe baage tokozala na, tokozala mikolo to baa mike, mais topesana na respect, c'est très important. Mpo neti nga nazalaka bien, Kevin nasur oyebi nga, tovanda no, mais eloko nalingaka, namonaka elingi etia personnalité na nga na nge, natombo kaka ata mpo biso bayebi. C'est n'importe quoi, hein? Et après tout Kanda nyonso eutaka mpo Ferre ayamba bandeko mosusu. Ngai nayebisi yo boye, tokende malembe to mosusu eza mama mosusu tozo. Pour moi, loba ete bato bakanisa lokola nzela kanda ezalaki parce que bapesi ye 1000 $, bato balia ete toza soki nde tosanganaka wana, tokokoma mpe ata batrain quelque, mpo bato mosusu mpe bamibenda na mokila. 1000 $, so bapesi 1000 $ na 30 personnes, bokabola combien? Monke bozwa na bino mbongo malonga te. Eloko ezalaki problème eza nini? Parce que ezalaki mpe conférence de presse te. Po soki ezalaki conférence de presse, Ferre oyamba bato nyonso tu. Problème ezalaki nini? Bana mai, parce que l'idée était que non, après koyamba Ferre, ntango Ferre ayaki, l'idée ezalaki que tokosangana na baréunion, tokoma structure moko. Après koya ya Ferre, tosala mpe baréunion, trois réunions après koya ya Ferre. Jour Ferre asala conférence, le lendemain tosala réunion. Na réunion wana tosalaki, c'était l'idée ezalaki ya kosenga audience, tosala nini, tokutana na Ferre mpona koprésente ke structure na biso, bato tosalaka communication na yo, tala toza boye. Bien que bato nyonso bakokende te, mais bato bakozala peut-être oyo bakozala choisi, bakosala nini, bakoki représente groupe. Mais à notre grande surprise, tomona bato baki kosala émission, parce que bato basiliki te parce que bazwa part te na émission. Bato basiliki ya nini? Ndeni boza na bato ya boinforme te, bainformaka ta ke bandeko tokende kosala émission. Moni émission tokoki kosala, baponi autant, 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 parce que bango, ce sont les gars qui ont vécu, nous devons les respecter. Bango mpe barespecte na biso, toninga to respecter parce que bapona ye bango. Moni na vie, eloko na eloko ezala na temps nango. Ozo comprendre? Bakenda, basala émission, esili, moto mpe ayeba ete baoyo bayebaki, bayebaki. Neti ngai nazalaki na ngai, nayebaki, mais nasalelaki yango problème te, parce que nako owelisa te. Eloko na eloko ezalaka na temps nango. Ngai naloba, ngai nalokwa Mephibosheth, babwakaka ye kuna na Lodebar, ere baluki ye, ntango ekoma temps na ye, Nzambe apambola ye. Batuna, toza na besoin Mephibosheth. Mokonzi wana, ntango atunaki, bolimbisa. Bato mosusu baignoraka existe asu te, mais bato bayebaki tellement ke Nzambe azalaki na besoin sala Mefiboshe bolamu, bakenda oluka ti bisika azalaka, baya na ye, alia na mesa bakonzi. Ngai na abongo, ngai azela atan na nga, ocomprendre? Bozwi, bosala émission, boye botie bafoto na kati ya groupe. Ntango bokendaki, boinforme te, mais ntango bosilisi kosala émission, boye kotiela biso bafoto nde bomelaki champagne, bolakisa biso bokendaki. Bandeko basali nini? Basiliki. Comment est-ce que vous pouvez faire ça? Ata koinforme te, nini te. Bazoloba na biso ke Ferre alingaka discrétion, Ferre alingaka te makambo na ye eyebana. Nga na ye koréagir mpo na vande mpena na ndo réagir te. Bavoice nyonso tuti etambola na kati ya groupe, na ndo oloba te, nauta prière, na ye oréagir. Ntango na réagir na bi, bosali mabe. Ferre alingaka discrétion, oui. Na kati na biso awa, motu mpo aza immature aza te, motu mpo obimisa mpe information libanda aza te. Ntango kutu borassemblaki bato mpo tokende kozwa Ferre, tosenga ba 10 $, 10 $, moto abetela yango lisolo libanda azala te. Bongo kaka ndenge Ferre abengi bato bakesala émission, moto akobetela yango lisolo. En tout cas, bosali mabe, il faut revoir cette manière de faire. Au moins donner l'information aux amis, bayeba ke bokende osala émission, ezala malamu. Yoka réponse: est ce que groupe wana tocréaka mpona opesa information? Bino boza banani mpo bapesa bino information? Est ce que yo mpe fa koréagir? Oh, nga natuni, ngai fa na réagir te parce que bogaranti ngani okala nga eza nde mwana bango te. Comment expliquer bosangani na kati ya groupe ya bacombattant? Bacombattant, vous vous êtes formé en journaliste mpo bokende autour de la question, alors qu'il y avait des journalistes de formation qui pouvaient bien poser des questions et kosala émission. Alors tout ça econtribue na eloko te. Soki tobanda ovandaka na kati ya baignorance, econtribue na eloko te. Ferre aa na besoin ya bato oyo baza éduqué pembeni na ye. Ferre, mpo na évolution na ye, aza na besoin ya bato oyo baza na maturité, aza na besoin bato oyo baza na sagesse na intelligence, aza na besoin ya bato oyo bazosala misala, bazotia bapoint sur ba u na ndenge esengeli. Ocomprendre? Donc c'est ça. Problème ezalaki te ke non, il fallait tokende biso nyonso, Ferre ayamba biso. Problème ezalaki bapesa juste ka information, bato bayeba ke a bandeko basala nini, bakendaki, baoyela biso compte rendu. Ezalaki problème ya mbongo te. 1000 $, so boya 30 personnes, bokabola combien? Omona ntango mosusu bokaboli, obimi ka awa, ozwi mpe moto, esani, esili nango, voilà. Voilà, mais avec la manière dont makambo ezo évoluer, Ferre Gola concert le 24 juin, bino koto naloba dislocation. Tose disloka da banda kala. Bato na bato basala mpe mosala na coin na bango. Biso mpe toanda osala promotion na coin na biso. So omoni bato batelemi boye, omoni bato mosusu bakokoka comprendre te, bodestabilize artiste. Oui, ekodestabilize artiste mpenza makambo oyo. Pourquoi? Parce que bisika makambo ezobanda eza bisika ifo bato batelemela. Mais mpo na nini bato bakokoka kotelemela te? Mpo nini bato bakokoka kopesa sanction kuna te? Baoyaka kaka na Gola libéral. Mpo ani nga moto abenganga te. Ok, namoni tension eza mwa likolo et moi j'aimerais tellement to clore na mwa dossier, tokende mwa masolo mosusu, parce que là na annonce napesaki mwa masolo mibale tokoya kosola na ope, mais quand même tomeka kosola mwa moke. Je crois on a vu une émission récente ya Fabrice Maestro, alekaki pa Papi Mboma, et kolanda badire ya Fabrice Maestro, apparemment il se sent prêt ya koréactiver guerre na Fally Ipupa. Etali bango. Bon moment. Basala guerre, musique eza bongo, musique eza luka meka na poana, parce que Fally mpe aleki Fabrice na eloko te, aleki na eloko te. Bongo aleki Fabrice na nini te? Yebisa ngai, aleki Fabrice na nini? Parce que Fabrice abeta album na ye na banzembo na ye, na kati ya album ne abeta ya Mado, ezala na succès planétaire. Siko Fally aleki Fabrice na nini? Parce que Fally n'est quand même simple musicien local. Po bomando oyebisa biso aza international, mais mundele alobi musicien local. Si seulement il connaissait Fally, il allait citer le nom de Fally. Alobi ke non, azalaki kuna na Kinshasa, bakendaki na bar bisika bafuta mboka masanga te, parce que bango Fally akanisaki Macron moto afuta, Macron akanisi ye muyaya, donc epesaki mbilinga mbilinga. Vous comprendre? Sikoyo olia ntangake bakendaki na artiste ya musicien congolais Fally Ipupa na bar, ya alobi bakendaki na artiste local. Sikoyo ngamu nalobaki yango mpo mundele ayebi ye te, mpo international eza mindele. Sikoyo nga napusana moke. Fabrice s'est dit, Fabrice, plutôt Fally Ipupa, il s'est dit le numéro 1. Ya nani? Na tia ba warrior te, ba warrior nde batia numéro 1, eza par rapport à nini? Mais na top 10 ya bamusicien. Africain azalaka te. Nga lobi na vérifiaki na magazine, namoni na classement kutu ya 2022, Fally se figure comme nalobaka nakoka na 9e position. Et puis na magazine moko ese classement na 2023. Eza magazine yoka na biso eza siko na biso elo moko. Omoni bamiziki nde tosala, bato nde bamusicien basalaka, bazala mpe na bato na bango, bana baaffinité. Magazine ya moto akoma, onga mpe nazala kokoma mpe na kati ya magazine moko, oyebi. Sikoyo na kati ya magazine, même na bajournal ezosala boye, ezalaka baligne éditoriale. Peut-être na ligne éditoriale na bango, c'est Fally nde bango il faut bakumisa, ozo comprendre? Bakotia ye, mais bakotia ye africain, mais lokola ligne éditoriale na bango eza peut-être Fally, balingaka ye mingi mpo aza peut-être na eloko aportaka. C'est tout à fait normal batia ye, aza numéro 1 mpo na bawarrior, 1 point, c'est tout. Donc pour vous, c'est bon, c'est le bon moment pour Fabregas à réactiver guerre wana? Sikoyo ifaki ezala moma nini? Asenga dia bolimbisi. Te, asenga bolimbisi wana ezala makambo ya kala. Bosiko ntango amoni ke na musique oyo azobeta, telemi, eza na position ya bien, ifo asala ni aloba te. Mpo ani biso liberté d'expression ezalaka te? Mpo ani tokokaka kozala tolérant te na bapropos ya bato? Amoni ke no na position ye azali, akoki kose faire face na Fally, mabe eza te, mabe eza te. Oh, otika Fabrigas maestro aobeta makambo na ye, ezosimba, aobeta ko bon, abeta te. Yo oyoka yango te? Bamama e ntina Brazzaville ebeta nini, eboya niongo vise, eboya niongo, eyokana ntina. Batama barumba. Papa Fabrigas déjà aza mpe na ameta mpe déjà bato d'accord te. Nga naza na posa te, nga nalobela Fabrigas te, nazodefendre ye lokola musicien. Yango nayebisi yo te, ayeba banzembo ebele ya barumba. Tala, eza question album ya sikoyo te. Omoni, le problème eza nini? Eza na explique yo musique. Omoni, musique eza nini? Parce que bato balingaka facilité, baza bafainéant, balingaka koapprendre te. Yango omoni ebele basaccrocha na musique ya Fally. Or soki ozwi musique ya Fally, ozwi musique ya Ferre, okocomprendre que Ferre, c'est la mathématique. Mpo ocomprendre nzembo ya Ferre, il faut ozala motu oyo ayebi mpe aza intelligent. Mais soki oye na nzembo ya Fally, ozwi peut-être abibi abeteli bino lisolo, babalola, bayoka elengi, alobi ke non, oyo olobisi nga ekonda, babiloko moko ya facile, ce sont des vécus quotidien ya bato oyo bato basala asalaka banzembo moyemba bato na bakindumba. Yango omoni ke bato ne nyonso bazalaka pembeni, bayembaka banzembo wana. Soki epa Robinio oromatanga, naokotisa mpona olakisa o clique oyo ya format ya bato ya bétise avant nakende sikoyo kota ngambo ya Ferre. Ozo comprendre? Banzembo ya Fally, bétise ezalaka masqué te. Ozo comprendre? Ozo comprendre te? Non, quand même, ozoba maso eza codé. Voilà, eza codé te, nazobeta na makambo naza polele. Banzembo ya Fally, bétise eza polele polele, moto ayokaka bétise yango. Bibi balolanga nanu, nayoka elengi, chéri, etokitaka sikoyo. Donc se koyokaka mpenza? Nayokaka ko bonso, nayokaka te, na odécortique nzembo ngo ndeni te. Totika kosala basemblant. Moi même, bato baya kofinga Charlie Prince, baza ba ignorant, parce que il faut oyoka nzembo wana. Po même bango moko bamusicien basala na monitoring, parce que Ferre po abeta nzembo aleka Fally, faut ayoka Fally. Po soki ayoki Fally te, oyeba ndeni ke bisika bafai na ye ezanga, il faut natia baqualité. Osala yango te, il faut ayoka ye, c'est comme ça. Totika kosala basemblant. Omoni oyo tokoma osala ko eza sikoyo buzoba nde. Nga nakoloba teke nayoka nzembo ya Fally te, nayokaka banzembo ya Fally. Et puis mpe na kati banzembo ya Fally mpe na banzembo mosusu, ota mosusu nasepela nango mpe nakosala semblant te. Eza musique ya mboka na biso. Bayokaka nzembo ya Ferre? Oui, omona ete nani oyo, Papa Mopasula, bandaki kolokota frite, anda oyoka nzembo ya Ferre. Omona video wana te? Oka awa badeklaraka YouTube, edeklaraka musique, me natieli yo Papa Mopasula oyo abanda kokitisa Ferre na faveur ya Fally, aolokota frite na se ya mabele, aolia, aoyoka nzembo ya Ferre. Pour dire toza baculturel, nakoza na penchant ya Ferre, mais pekisi nga te nayoka Fally, parce que faut nayoka ngo, nayeba monotonie eza wapi. Lelo bato nyonso bakomaka abeti monotonie, abeti monotonie, abeti monotonie. Pourquoi? Parce que il fallait bato mo bazala balobaka bino ke fallait abeta monotonie. Mais sikoyo, mpo yo bocomprendre ke eza monotonie, il faut yoka. Totika kosala semblant, ocomprendre? Nazongi na nde koloba musique ya Fally eza facile na kodécoder. Mpo na nini? Il reste dans babiloko mwa bafutilité, baréalité moko boye ya bandumba. Oke kuna, ozwi Gaz Mawete. Beba fukama na telema lembola bombo bêtise ya polele. Soki otali na ndenge bato ya fille ya TikTok baosala yango bapromotion, bakobimisa lolemo, osanti mpenaka ya bêtise yango. Bombo. Oye akota Robini, okata ye pongi, alamuka, okomata ngai to kolongola bilamba etu banzembo wana. Omoni nzembo, banzembo misato wana natangeli yo, bibi balolanga na yo elengi. Non, mais kota Gaz eza bachanson. Zela, zela nanu, na opesa yo nini. Zela, tika osilinga kota mabe kote nini. Buka kiti, ozwi danse na saleté ya kobina. Soki ovandi na bar nde tovandi lokwa a na elle et moi, obandi, oyoki na bibi balola yo elengi, ozwi lelo omatanga, ozwi shera pusana na telema nalia bombo. Soki oyoki kaka banzembo wana, ata ozali na mposa okesala lisumu te, osala lisumu. Koseka te, na oyebi biso vérité. Ata ozalaki na idée te ke lelo nde naza boye na okemba takasa, okomi bamona baidée wana pour dire keza babiloko ya bafiti te. Sikoyo so toyeba Ferre, Ferre c'est la mathématique. Démontrer yango. Yo moto olobaki mosapi nanga misato ezali élévateur ya tension, ya plaisir, ya mona biso. Mpo comprendre yango, il faut ozala nkaka. Mpo comprendre, il faut ozala mayele. Mpo comprendre yango alobi nini, ozo comprendre. Napesi oka exemple moko eza simple mpe facile. Donc Ferre c'est la mathématique au fait na musique na ye. Oyepa Fabregas ayembaka banzembo ya bien yango. Bolingo soki ekei, landa yango mbangu, ekozonga te na mopepe. Aloba réalité, bêtise te, ocomprendre. Donc soki Fabregas alobi ke akoki kose mesurer na Fally, où est le problème? Parce que c'est un artiste, un musicien aza na succès na ye planétaire. Ya Mado ebetama partout. Ya Mado lelo liputa ya Maria Makeba ekoma kolatama. C'est le passé te, c'est le passé qui fait l'histoire, c'est le passé qui fait l'histoire. Passé nde moto epreparaka futur, papa. Ntango batangisaka bino histoire, définition ezalaka nini? Bino to na yo mpe? Kasi napesika exemple, batangisaka biso histoire, définition ezalaka nini? N'est-ce pas, l'histoire c'est les événements du passé? Ebongo sikoyo soki passé eza te, moto akoyeba futur ndenge nini? Motu fo ozala na passé na yo mpo bongisa lobi futur na yo ezala bien. Soki yo na passé osala makambo mosusu te, na futur no oluka osala makambo mosusu. Donc ce qui veut dire que c'est le passé qui fait l'homme. Et vous pensez que oyo osenga so bolimbisi? Te, osenga te, e asenga te. Fabrice osengi bolimbisi tu onga na osilika. Osenga bolimbisi par rapport à nini? Un grand musicien lokwa Fabregas, international en plus. Tobi ndenge banda. Moto aokende, ah, papa, tika makambo wana eza te. Ma temps pardon wana c'est le passé. Moto akeye abeteli biso na États-Unis, tomoni tournée ya États-Unis ya Fabregas nde eleka na baimage, mais bamisusu ba numéro 1 okei boye, sale loko eza vide, obeta concert te. Ah, tikako. Clôtura. Soki oclôture kaka yo, nga naza nga na maloba. Un message clé mpona bato balandi biso et puis tokabwana biso rapidement. Message clé ezala na niveau ya bagaulois, baoyo balandaka biso, bosoutenaka biso. Je crois que vous connaissez tout un chacun. So bomoni peut-être ngai na ye nasiliki parce que nazalaki mpe d'accord te na makambo elekaki. To osala mosala biso tout, motu na moto aza na bacapacité na ye, motu na moto aza na potentiel na ye. Oyo eza important na biso ezali topesa le meilleur de nous, tovendre artiste na bapotentiel na ye, totika koluka kobundisa bandeko, parce que soki biso na biso tobunda, ebongo na badétracteur kasi eza ndeni? Omoni teke eza buzoba. Seke nga soki bokutani na ngai na mutu moko ya warrior obetanga na nzela, bokota te. Pourquoi? Parce que tozalaka na bras de fer, ozo comprendre. Or makambo soki déjà esili, otiki yango esila, toleka na makambo mosusu. Quand il y a pas l'actualité, créer une actualité plutôt, parce que journaliste aza moto acréaka information. Biso ya arrivera pene ke ovandi na radio, bozoprépare journal, otali pene, osali monitoring, actualité eza te, mais il faut osala journal. Osala yango ndeni? Après obi ntongo osisi journal, obi bateyi biso félicitation, le journal ya jour wana ezalaki kitoko. Pourquoi? Parce que j'ai créé l'actualité. Nas'accroche kaka na babilo moko, nafongoli, nabimisi information. Oyo eza important, tocréer actualité. Mettons de côté bafutilité, babanalité. Ferre Gola dans sa carrière n'a pas besoin de ça. Et puis nango nayebisa bino eloko moko: omoni ata to biso oyo tovandi to tosali promotion ya Ferre te, ya Martyr, Ferre otondisaka Martyr. Ata bino bobi basuper maître so bani, ata bosali promotion te, Ferre otondisaka Martyr. Elo boyeba te yango, parce que il a existé avant biso na bino tokoma olobela Ferre. Il a existé avant bato mosusu bayo. Donc soki tolo tokoma olobela Ferre, pourquoi? Parce qu'on a trouvé Ferre en succès. Soki Ferre azalaka na baorchestre na bango ya ngiringiri, tolingai tolobele te, parce que eza bino ebele baobeta na bakate na baorchestre wana ya babalabala, toyebi bango te. Ozo comprendre? Toyebi bango te. Alors soki oza na posa baqualifie yo, sala mosala no ndenge esengeli. Bobokela bato bajeton bino kuna, distraction. Biso nde considération. Papa, baconsidere, baconsidere yo te. Chaque chose a son temps et le succès eza lokola force apesanter, ematisaka mpe ekitisaka succès. Alors quand tu t'accroches na succès na yo, fais ça bien, fais en sorte que otikala na histoire. Ata oza te, babeta histoire no bien. Maman, ntango osala makambo na yo, sala yango bien. Mo neti nga na lokola étoile, nga totianga na sala mesa na obwile kaka nga na obwile kaka. Botika bakomba ezanga mutu na makolo. Quand y a pas d'actualité, so baconsidérera bino, baconsidere bino, etali biso te. Un jour, mosala oyo toosala nde efuta biso. Salutations. Merci beaucoup na bato nyonso balandi nga. Bonne salutation, maman en général. Napesi bote na bato nyonso to balandi nga. Nananga na bato babwaka mabanga te. Ni Francis Mavipi. Ah, Francis Mavipi depuis Orléans na France, mwa mobala lokolo pepele, mbote yango wana, le monsieur responsable. Napesi mama Ani depuis elle et moi bambote na ye, moto ayamba biso na espace ya kitoko. Ah, mama député, bambote yango wana, mbote na bandeko nyonso tu. Salon Lomeka Coiffure. Lomeka Coiffure, salon balobi so oza na besoin bakata suki ya bien na salon Lomeka Coiffure, bakata mpena suki ya bien. Bagolo ya Brazzaville, napesi bino mbote. Bagolo ya Kinshasa oyo baconsidéraka biso, napesi bino bambote. Oyo bareconnaîtaka quand même mosala oyo tosalaka, napesi bango bambote. Joyce Mboni. Mbote na ye, le boss Geras Mboni. Okoma obokisanga bato na makasi. Maman Karine Kololo. Nga nalia bambonga bato te, na lobaka bato mabanga ndenge ata yo. Voilà, c'était là. Non, mais bah, trop bien suka déjà. Merci pour la disponibilité. Nayebi que depuis oti Brazzaville, émission liboso ba nanga ti. Nasali na yo, nasali émission na yo. Sikoyo opesinga mbongo. Voilà, c'était là, Naomi Eyaba. Je crois qu'on a assez parlé. Et tout comme na suka déjà émission. Il y a une émission, moi, on a pesé penalty pour s'exprimer. Et bandeko baolimbisa biso mwa moke parce que eza na bandeko mosusu bayaka na bacommentaire moko oyo edérangeaka mingi. Le numéro qui s'affiche ezalaka numéro na nga privé. Oyo azalaka na ezota mosusu ya koloba likambo moko to koreproche to koloba likambo moko boye, komelaka biso na privé, tosolola kolie. Place ya kokomaka babiloko bokomaka wana se esalaka mpena bien te. Bato omonaka liboso mpe bakapita mosusu na ndenge moko ya mafinga, mpe ta mosusu ndenge mwa ndenge moko, mais éducation mpe ya biso epermetaka biso tozongisa nde tozongisaka wana te. Ndenge bokomelaka biso na privé mpo ke toyebaka nini koévolue, toyeba nini koéchange. Toza bato lokola bino, lolenge moko tokobeta libaku, lolenge moko mpe tokoki kotombe na piège moko boye, kosala mwa ndenge moko. Quand même tosali émission eleki bien ke kosala mwa ndenge moko, mais nga eloko nakoki kosenga ezali mwa kimia. Nzambe asunga. Esika kimia ezali nde esika oyo réussite ezalaka, esika kimia ezali nde esika makambo ya bien ezalaka. E toyebi ke makambo nyonso oyo se passe autour ya makambo oyo nyonso ekoleka kaka na kati ya makambo oyo ekoleka na ndenge ya bien, et puis Nzambe akopesa kimia, makambo nyonso ekokoma mpenza na ndenge ya bien. Là, comme ça, je dis un grand merci à Diallo Yatakabi qui était derrière la caméra. Merci au boss Gérard Simboni, merci à madame Karine Kololo Mboni, merci à Jojo Ngonda Imen Bourgeois, âme de avantageuse, merci à Mauvais Dachumba et puis la papa na Melner, procureur Louvuezo na Paris, bambote ebele na yo ya baleki, bambote na yo ebele. Et là, je dis un grand merci une fois de plus à mon vieux Pichung Gituka, 1 plus 1 à Paris. Lobi nasalaki tap tap scène, nayebi te vitesse vie ya baseconde. Tap tap scène lobi ezalaki taka nasali pub gratos avec tap tap scène. Vie atindi pena ya ndenge ya rapidité, ekomi mpe na maboko, esalaki pena bien. Et là namoni Steven Dinzei, Steven Dinzei, ah, nayebisa yo, mais tika bongo, tika osimba, tika osimba. Voilà, merci une fois de plus à naloba Irène Mwanza, ma grande sœur chérie. Et puis là, comme ça, je présente mes sincères condoléances à la famille Mwanza Mobimba, avec Irène Mwanza comme Yaya, ou babungisaki ndeko na bango, là toza na matanga. Et puis merci une fois de plus na Junior Mwana, mwana ya bamwana na kati ya State, Manubola na kati ya Saint-Eloi Lupopo, Josué Kazema Paso, Jogo Pogba na kati ya Saint-Eloi Lupopo. Et puis bandeko ebele basoutenaka biso, le boss Michel Mukongesha, Jonathan Mutambala, bandeko bazalaka na biso mpenza na ndenge ya bien. Nkolo abatela mpe apesa biso makasi ya kozalaka na bino, komonana mpe kosala baémission, koinforme bino ya temps ya l'air. Tokolani mbala nsima avec un nouveau numéro. Et là, portez-vous bien, bye bye.